Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va arriver. Ndekolandangai. Dieu a fait connaître, d'où mutu a faire connaître Pharaon, c'était Dieu. Nzambe mutu oyo a faire connaître Pharaon. Pharaon était entouré avec vraiment na bagarre de ndenge na ndenge oyo mutu akokaki kokota ezala na ndaku na ye te koya pamba boye te. Pharaon azalaki mutu moko incrédule akokaki koyoka nzambe te na lolenge moko pe mususu, mais nzambe atali alobi mpo pour Pharaon cette fois-ci po ete na libere peuple na ngai soki ngai na tindi bato bakende koyebisa Pharaon de façon que Pharaon ayoka libere bato. Pharaon akoyoka te. Qu'est-ce que je dois faire? Oh, mon frère, ma sœur, l'ananga l'homme de Dieu, Zamba linga visite yo. Mon frère, ma sœur, ozolananga l'étranger, Zamba zolinga visite yo. Ozolananga sur place, Zamba zolinga visite yo. Bible soloba, Zamba tali, les razotala lobi. Non. Qu'est-ce que je dois faire? Moi-même, je dois descendre. Nakosunda. Nakotambola. Nakokenditi na lopango na Pharaon. Nzamba kita. Akota na buto na lopango ya Pharaon. Bagarde ya Pharaon ya kolala. Mutu moko te akoyeba ke nzamba koti. Mwasi ya Pharaon ya kolala. Bagarde. Zambé azwalukum na zali ko bénir Zambé. On a opportunité à Pesibiso de façon que toloba de la part du Seigneur. C'est pourquoi yo mutuzolanda biso ça l'a vraiment concentré pour être Nzamba lingi à visiter yo à visiter ngai. Benga vraiment batu. Na kosenga yo ke ozwa vraiment prédication, enseignement au tuzo bandalelo, au partager vraiment yango. Tozo le kana parole de Dieu, tozo zoa Ésaïe 40 et Genèse 41, tozo tanga verset 15 à 25. Et puis, toko kende 15, ti au moins na 37, mais toko sauter quelques versets, toloba vraiment l'essentiel. Pharaon dit à Joseph, j'ai eu un songe, personne ne peut l'expliquer. J'ai appris que tu expliques un songe après l'avoir entendu. Joseph répondit à Pharaon en disant, ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donnera une réponse favorable à Pharaon. Pharaon dit alors à Joseph, dans mon songe, voici, je me tenais sur les bords du fleuve, et voici 7 vaches grasses de chair et belles d'apparence montèrent hors du fleuve, et se mirent à paître de la prairie. 7 autres vaches montèrent derrière elles, maigres, fort laides d'apparence et décharnées. J'en ai point vu aussi laides dans tous les pays d'Égypte. Les vaches décharnées et laides mangèrent les 7 premières vaches qui étaient grasses. Elles les engloutirent dans leur ventre sans qu'on aperçût, et elles fissent entrer, et leur apparence était laide comme auparavant. Je m'éveillai. Je vis encore en songe 7 épis pleins et beaux, et montèrent sur une même tige, et 7 épis vides, maigres et brûlés par les vents d'Orient poussèrent après eux. Les épis malgré engloutir les 7 beaux épis, je l'ai dit au magicien, mais personne ne m'a donné l'explication. Joseph dit à Pharaon, ce qu'a songé Pharaon est qu'une seule chose. Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va faire. N'a sauté. La Zozo 37. 37 lobby, ces paroles plirent à Pharaon et à tous ses serviteurs. Parole du Seigneur. Vraiment yo mutozola nangai. Nzambe azolinga a visiter yo. Nalobi ke nazolobela un grand thème. Un thème très capital. Thème moko soki olandinga na mato ya nzoto comprendre ngai te.
Zamba zolinga visite yo. Na zolobela sur la foi. Alobela likolo ya kondima. Sur la foi. Kondima. Mais na kati na kondima sur la foi. Na zolobela lelo sur la foi de Pharaon. Kondima ya Pharaon. La foi de Pharaon. Kondima ya Pharaon. Vraiment. Soki olandi boye okokima sa oyo koko comprendre te. La foi de Pharaon. Kondima ya Pharaon. Nazolinga na talisa yo muto zolanda ngai. Que Pharaon est païen. Azalaki na kondima koleka Moïse. Oh, Jésus. Azalaki na kondima koleka Thomas. Oh, Jésus. Azalaki na kondima koleka batu mususu ebele na kati na Bible. Tokolobela yango. Azalaki na kondima koleka ba soi-disant pasteur yalelo, soi-disant prophète yalelo, soi-disant évangéliste yalelo, soi-disant docteur yalelo. Azalaki na kondima, nde kondima oy na zolinga nalobela lelo, la foi de Pharaon. Un thème très capital. D'ailleurs, nengo zolanda ngai yeba ke tokobimisango na livre. Ezali vraiment makambo ebele, mais tozo démontrer yango na kati na parole de Dieu. Tango tozolo bananu o etali nanu kondima. Tokolo bananu la foi de Pharaon, sans autant parler sur la foi. Or que kondima, selon Bible, ezali kotalisa ke kondima ezali kouta na oyo tozali koyoka. Oyo tozali koyoka ezali liloba na Nzambe. Nde bisika kondima Bible ndenge ezotalisa. Soki oketi okoti en profondeur, okotrouve lisusu likambo moko très capital. Likambo très capital ingi koloba ke la foi est différente de la grâce. Kondima ezali kokesana nangolo. Kondima ezali kokesana nangolo. La foi est différente de la grâce. Kondima, la foi ezali devoir oyo mundimi esengeli accomplir na kondima na koyoka o ezali loba na Nzambe. Devoir ya mundimi. Or la grâce ezali devoir ya Nzambe. C'est pourquoi na kati na Bible makomi ezali kotalisa ko ezali na bato yo bayoka parole de Dieu, mais parole écoute kondima kati na bangote. Vraiment dommage. Okotala yango na kati na makomi na Nzambe na mukanda na Romain okokuta yango ezali na bato owapi bayoka parole, mais parole écoute kondima na kati na bangote. C'est pourquoi kondima ezota na liloba na Nzambe. Ce qui aux yeux hébreux kotalisa yo keno kondima la foi ezali démonstration ya autre sali ko espérer. Tango ozo espérer ozo likia o démontrer déjà yango lokola aussi aux yeux vraiment yango. Aussi aux yeux yango. Avant na kende en profondeur na zoba kisa deuxième verset na ngai. Deuxième verset ezali na mukanda na Job. Deuxième verset na ngai ezali na mukanda na Job. Ndebisika deuxième verset na ngai ezali toko tanga yango. Deuxième verset ezali na mukanda na Job. Job 33. Ezali na mukanda na Job 33. Oui, Job 33. Na Job 33. Ok. Tokotanga verset 14 à 18. Bible zoloba bouye. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. On n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes,
quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Yoka Bible ndenge zoloba. Bible zoloba ko Nzambe azoloba lolenge moko pe mususu. Azoloba na kati na bandoto. Azoloba na ba oracle, azoloba na kati na ba vision. Mais bato bazo tenir compte te. Nzambe zana ba lolenge pele oyo alobela kabato. Tango na zozonga sikoyo na likambo na biso oyo tozolobela sur la fond de Pharaon. Nini Bible zoloba? Bible zotalisa biso boye. Vraiment na kosenga bandeko bazana technique, bando kotalisanga vraiment de façon que nakende vraiment précis, na ko bando ko eba ba minute na ngai, na memana vraiment na respecter. Bible ezali koloba boye. Na makomi oyo batangeli biso na mukanda ya Genèse 41, Bible ezoloba nini? Bible ezoloba likambo moko très capital. Bible ezotalisa partir à premier verset. Na mukanda Genèse 41, Bible ezoloba nini? Ezoloba likolo ya Pharaon. Pharaon azali roi d'Égypte. Un païen. Yayebi Nzambe te. Ennemi, un opposant. Verset mosusu ezoloba que Pharaon était un crocodile. Un crocodile. Crocodile. Mais Bible ezoloba boy. Un jour, Pharaon alali na ndako. Pharaon amoni songe. Tango amoni songe, na songe na ye ezoloba nini? Na songe ezotalisa que Pharaon tali amoni songe. Amoni 7 vaches. Belle à voir et grâce bangombe ya minene sambo. Na bangombe sambo ya mike ya kokonda. Matala likambo kokamo, qu'est-ce qu'il a vu? A remarqué que bangombo ya minene bazo me la bango na bangombo ya kokonda. Bangombo ya kokonda oyo bazami kuwa bamilio ya minene basilisi. Pharaon atali, Pharaon akamwe, asituki na pongi, abilika munini ona zomona. C'est un étrange. Azongi lisusu na pongi. Akanga misu, amoni ba epi 7 epi ya minene, na 7 epi ya mike ya kokonda. Atala boye, amoni bepio ya kokonda wana. Bazobanda sikoyo komela oya minene. Bameli yango oya minene. Basilisi. Asituki, akamwe. Mutuna ye troublé. Alobi au juste c'est quoi? Mutu est troublé, mon frère, ma sœur. Yo muto zolandangai. Yo homme de Dieu. Oyo zolandangai. Rêve nyonso. Songe nyonso. Lero zozo. Esengeli mutu esala. Oyeba nini. Ezolinga koloba na kati na rêve oyo. Message nini. Wekuki koloba kati na songe oyo. Vraiment, et troublé ye. Abandi ko benga batu. Abengi ba magicien. Ba magicien baya. Batu na ye baye. Ba magicien baya. Pharaon n'était pas n'importe qui. Pharaon était un homme fort. Un roi fort. Entouré de grands magiciens. Ba magicien o yazaki na bango. Pharaon azaki na ba magicien. Muto azozo nzete. Abwaki yango na se. Nzete bimisi nyoka. Abwaki lisusu na se. Nzete bimisi nyoka. Ba magicien bakoza la ta 50. Ceux qui babwaki 50 serpents. Pe bandi kotambola. Pharaon azalaki sécurisé. Na ba magicien. Ba magicien baye. Atalisi bango rêve. Bakokaki korépondre te. Bakokaki korépondre te. Batali balobi non. Oye lekeli biso. Tokoka korépondre ango te. Babengi ba mususu. Bakoki te. Nde baye koyebisa sikoyo Pharaon. Balobi Pharaon. Azaki na serviteur moko proche na ye. Azalaki na prison. Akutana kasali connaissance na un certain Joseph juif. Un esclave
condamné à Zaki na kati ya prison. Alobi mon roi, je connais une personne. L'air tozalaka na prison. Tozalaka ba rêve. Ngai na muninga na ngai yo tozalaka na ye pai na yo. Na ba rêve wana tokeye pai ya ndeko moko juif. C'est un jeune. Apesi biso discernement. Makambo ya lobelaki biso ekokisama. Na makambo wana lobaka que dans 3 jours yo ko rétablir ngai. Yo pe dans 3 jours au rétablir ngai. Albi pe que dans 3 jours moninga wana koboma ye oboma kape ya kufi. Pharaon atuni ndeko wana za wapi? Ayebisi ke ndeko aza na prison. Nde bake koluka. Bake koluka Joseph. Tango bake koluka Joseph. Joseph aye. L'air Joseph aye. Pharaon zo ebisa ye. Kobanda verset 15 bisika totangi. Albi Pharaon dit à Joseph, j'ai eu un songe. Personne ne peut l'expliquer. J'ai appris que tu expliques un songe après l'avoir entendu. Joseph répondit à Pharaon en disant, ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donnera une réponse favorable à Pharaon. Yokana nundenge Joseph azolo. Alube zalinga ite. Menzambe mutoko pesa réponse favorable. Na fongola parenthèse. Na bandeko bazolanda ngai. Il y a des hommes de Dieu, des soi-disant hommes de Dieu. Soki Nzambe a élevé ye, a commis na place na Nzambe, a zobungisa na Nzambe, a commis koloba lokola Nzambe. Mais Joseph a boyi koloba na place na Nzambe, a lobi ezali ngai te. Mutu na kopesa yo explication. Muto ya kopesa yo explication. Ezali nde Nzambe. Nzambe mutu akopesa explication. Nde sikoyo Pharaon abandi koyebisa sikoyo Joseph azu expliquer ye. Azu expliquer ye. Alobi yoka nga na ndoto na ngai namonaki 7 vache ya minene na 7 ya kokonda. Likambo ya kokamwa namoni ya kokonda emelio ya minene. Nalali lisusu namoni 7 epi ya minene bazomelango na 7 epi oya kokonda na situki nde nazoluka vraiment explication. Nde sikoyo Joseph abandi sikoyo ko-expliquer. Nde kolanda ngai. Nazolobela sur la foi de Pharaon. Bible zoloba na 1 Corinthiens chapitre 1 verset 18. Que la prédication de la foi c'est une folie pour ceux qui périssent. Mateya na ekulusu ezali liwa pona ba oyo bazali kokufa. Mais ezali kopesa bomoi na ba oyo vraiment bazali kondimela yango. Mais ngai pe nazali kotalisa yo que la foi de Pharaon c'est un scandale pona bato oyo bakoyoka bakoki koloba ke comment un pharaon, un païen, un pharaon ayebaki Nzambe te akoki kozala na kondima. Mais ngai nazotalisa yo que kondima ya Pharaon ezali kondima ezali ko-révolutionner bato bazanga kondima. Ezoseme quelque chose. Ezali ko-révolutionner. Ezopesa victoire. Ezopesa richesse. Ezokomisa bato n'élévation na ba oyo bako imite yango. La foi de Pharaon. Ndensi koyo teko Joseph abandi ko expliquer. Lena zo expliquer. Ba expliquer ye. Joseph sikoyo asolo bana Pharaon. Alobi. Ce qu'a songé Pharaon est une seule chose. Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va arriver. Ndekolanda ngai. Dieu a fait connaître, d'où mutu a faire connaître Pharaon, c'était Dieu. Nzambe mutu oyo a faire connaître Pharaon. Pharaon était entouré avec vraiment na bagarre de ndenge na ndenge oyo mutu kokaki kokota ezala na ndaku na ye te koya pamba boye te
Pharaon azaki mutu moko un incrédule akokaki koyoka nzambe te na lolenge moko pe mususu mais nzambe atali alobi mpo pour Pharaon cette fois-ci pour être na libérer peuple na ngai soki ngai na tindi bato bakende koyebisa Pharaon de façon que Pharaon ayoka libérer bato Pharaon akoyoka te. Qu'est-ce que je dois faire? Oh, mon frère, ma sœur, l'ananga l'homme de Dieu, Zamba linga visite yo. Mon frère, ma sœur, ozolananga l'étranger, Zamba zolinga visite yo. Ozolananga sur place, Zamba zolinga visite yo. Bible zoloba, Zamba tali, les rasos tala non, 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 qu'est-ce que je dois faire? Moi-même, je dois descendre, nakosunda. Nakotambola, nakokenditi na lopango na Pharaon. Nzamba kita, akota na buto na lopango ya Pharaon. Bagarde ya Pharaon ya kolala. Mutu moko te akoyeba ke, nzamba koti. Mwasi ya Pharaon ya kolala. Bagarde, nzamba kote liye. Ayeti na mbetu. Alamusi Pharaon. Pharaon la muka. Abandi kolobela ye. Pète Joseph. Azoloba ke, Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va faire. Ndabandi kotalisa ye, atalisie cinéma, atalisie film, abandi kolobele par parabole, ndatalisie parabole, il y a 7 vaches grasses, na 7 vaches maigres, atalisie na parabole, il y a 7 épis, oya ya bien na oya kokonda, abandi kotalisa ye. Atalisi ye, asilisi, nzamba abimi, Pharaon atikali apamuki, nazo fongola parenthèse, yo muto ozolanda ngai, ozala autorité, ozana ba famille ya bato batombwama, ozana ba famille ya bato yo, vraiment bazana mbongo, ba ministre, ba konzi, banani, yebisa bango ke, soki nzamba azobatela te, mokengela kosala mosala ya punda, garde abatelaka te mobateli ya malamu ya liboso c'est Dieu nzambe nde abatelaka soki ozovivre ndenge ozovivre nzambe moto azobatela yo quel que soit vent ya coronavirus quel que soit vent ya pas maladie quel que soit tala milie yo ozali tala ndenge ozotambola tala ndenge ozose comporte me moto azobatela yo ezali nzambe nde abatelaka Pharaon likambo na kokamwa. Oh, Chelsea, c'est pourquoi mon frère, ma sœur, Nanabanga Kando kite, Pharaon alali sécurisé, Nzamba koteliye, Nzamba lobeliye, des Bibles soloba, des Joseph abandi quoi explique, keye, azo explique yemi, azo talisa, abio monif, ba songe na yo mi balewa, ezo talisa songe, et talisa songe moko, ya lui a solo a rubio, oui, ezotalisa songe moko omoni cette vache ou ezali ya mine na bonne santé ezo représenter cette année oyo ekozala ya abondance ya bosui ya biloko ebele ekozala na mboka oyo omoni mboka na yo ekozala vraiment na série moko bozwi ekozala ebele biloko ekozala ebele makasi bato bakolona bakobuka biloko ebele. Mais oyo moni cette vache ya kokonda elingi koloba que après 7 ans d'abondance ekoyaka pe 7 années ya sécheresse ya nzala ya kosakana te. Mais tango ozomona sikoyo ba cette vache ya kokonda bazomela oyo ya minene cela veut dire que nzala wana ekoleka o nyonso ya kala wana biloko nyonso wana ekosila nzala kozala ya kosakana te nzala ya kosakana te ekozala ya pasi bato bakosouffrir biloko ekosila mabelo ekoproduire te ekozala na sécheresse moko akosakana te abisalo omoni rêve ya mibale oyo omoni 7 épis bazomela yango na 7 épis ya kotonga abi ezali même rêve soki nzambe azongeli yango pour la deuxième fois toyali koloba ke moto azongeli oyo ezali nzambe moto azolobela Pharaon nazolinga natalisa ke ezala ta bandeko basambelaka te
bande koyo ba bembi benga ko ba payen o ba musoto benga ngo ba payen nzamba za capacité kota na banda kuna bango za capacité pe ya kolobela bango abisi alobi rêve ya mibale wana ezali même rêve tango moni yango na mbala mibale ezolinga koloba ke oyo nzamba alobi ekokokisama ekozalaka bongo ekokokisama ekozalaka bongo ekozala cette année d'abondance na cette année ya sécheresse mais sécheresse ekoleka makasi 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 koleka mais soki nzamba apesi révélation oyo apesi révélation yo pona mutu nde kolanda ngai nazobela sur la foi de Pharaon kondima ya Pharaon la foi de Pharaon natali sio ne bandelike eleki ya Moïse Pharaon aleki Moïse na kondima vraiment likambo na kokamba la foi de Pharaon nde siko Joseph azobanda ko expliquer sikoyo explication na yo azo expliquer Pharaon azo bisi alobi nzambe soki atali sio sonjo mbala mibale elingi koloba ke makambo nyonso alobi ekokokisama. C'est pourquoi maintenant que Pharaon choisisse un homme intelligent et sage qui le mette à la tête du pays et Pharaon établisse des commissaires sur le pays pour lever 1/5 des récoltes de l'Égypte pendant les 7 années d'abondance, qu'il rassemble tous les produits de ces bonnes années qui vont venir, qu'il fasse sous l'autorité de Pharaon des amas de bleu, des approvisionnements dans des villes et qu'il en ait la garde. Ces provisions seront en réserve pour le pays, pour les 7 années de famine qui arriveront dans les pays d'Égypte, afin que le pays ne soit pas consumé de la famille. 37 bisika na suki saki elobi boye, ces paroles plirent à Pharaon, à tous et à tous ses serviteurs. Vraiment. Batali singai minute komi muke. Makambo kolobi ezali vraiment ebele. Mais na some kasiko yikofunga. Nde siko Joseph muto azoloba ke omoni bananyo na zamba talisio yo pona mutu ou établir bossa la provision na cette année d'abondance bobomba. Oh mon frère ma sœur yo muto zolanda ngai que tu sois en Europe que tu sois en Afrique du Sud en États-Unis ezala en Afrique ezala wapi ezala en Afrique du Sud ezala en Congo ezala na RDC na RDC yeba ko saisir opportunité yeba ko saisir visitation ta abondance ezalaka ta pe ya sécheresse ezalaka ta abondance lukosa la provision nzamba lobi na Pharaon yo sala ba provision obomba pendant ba 7 années ya provision ya abondance de façon que leur difficulté ekoya biloko yo bombi esunga yo. Mon frère ma sœur la batulelo ba yebi ko boa telatin ba yebi ko sala ba provision ta. Mon frère ma sœur nzamba zo sunga yo sala ka provision batela tala ndenge coronavirus COVID-19 et surprendre bato et surprendre bato bakoti banyongo bato bazan l'air même des hommes de Dieu bato belé babimi pa mandia pona nini olie sala batela muto sala kazo batela te ozoela kolata ozoela bamona yo ozoela o paraître yeba que sécheresse ekolanda yo yeba que na vie ezana deux périodes ezana période d'abondance ezana période de sécheresse soki o gérer abondance bien te yeba que okozala muto na pasi esengeli ko gérer abondance o gérer o sala provision kolanda bilamba te kolanda biloko apamba bato bamona yo te yo geraka ndenge nini bande ko boyo kasikoyo Pharaon lera yoki Pharaon un païen 37 ezolobaka cette parole plire à Pharaon. Pharaon andimi kondima Pharaon yango Pharaon andimi Pharaon un païen azondima l'ainsi dit l'Éternel puisque Joseph dit c'est Dieu
qui t'a fait connaître ça. Pharaon andimi. Yoka nenge Pharaon kondima Pharaon. Kondima Pharaon ezali kondima ya munene. Ezali kondima ya malobate. Kondima eza na démonstration. Kondima eza na misala. Kondima ya Pharaon, c'est la foi avec les œuvres. Bible zoloba que la kisanga yi kondima. O ezangi misala. Nana la kisayo misala ya kondima. Kondima bayebela kango na misala. Pharaon ayoki. Ainsi dit l'Éternel. Qu'est-ce que Pharaon a dit? Ni Pharaon a sali. Pharaon, mbala moko a établir Joseph. Alobi yonde muto amayele. Salaba dépôt. Bomba ba provision. Azeli nzalateya. Azeli diskidite teya. Nazolingana loba ete. Pharaon a yoki. Pharaon ya sali. A sali démonstration. Kondima ya Pharaon. Ezali kondima we ezali na misala. Lelo bato ebele baswandiza bandimi baso sambela kondime kufa kondima samisala azoloba mwana na nzambe abangaka nzambe te azoloba mwana na nzambe atambolaka na te sode azoloba mwana na nzambe kakopesa baprofesi ye moko asalelaka yango te ye azoloba azolongola matiti eza na liso ya baninga nzete eza na liso na ye azolongola te. La foi de Pharaon kondima ya munene, kondima ya munene, kondima weza na misala. Pharaon asali ba depo, ndeko, zala na kondima ya Pharaon, sala ba depo, bombaka, tala lelo bazolo likambo COVID-19. Ezala batu, bazalo kola batoma, ye poandima il faut mona. Balobi ke non, lata masque, se protéger. Nana masque nangai, nazali bien sécurisé. Se protéger. Sokola kama boko. Protéger baninga. Mutu azoloba. Ba maladi wane eza. Bazoloba kaninga bazoloba wane. Aninga bazoloba wane. Non. Yoko kufa. Pharaon alekio na foi. Pharaon alekio na foi. Foi. Ta osa maladi. Osa na capacité. Ya ko démontrer que avec les signes l'éternel. Oyo nzambe alobi. Aloba likola bomo enangai. Ekoko kisama. C'est pourquoi Pharaon asala pa tepo. Pharaon akoma plus riche. Mboka mobimba pauvreté kota. Bandeko. Batu nyonso biloko esila. Soki na batu oyo. Il y avait des juifs au basala ki ba provision. Bakoka ki komona pasité. Balinga ki pa s'en sortir. Mais Pharaon na Joseph. Basala ki ba provision. Ba démontrer foi. Nazolo motozola nangai. Démontrer foi. Démontrer foi. Na misala. Mwana na nzambe abangaka te. Mwana na nzambe azongaka nsima te. Mwana na nzambe azotambola lesiti l'éternel. Oyo nzambe alobi ekokokisama. Pharaon ayoki kaka nzambe alobi sala provision, sala ba dépôt asali. Tala dimension ya kondima. Dimension ya kondima. Eleki ya Moïse. Nana tante na fongole bisika elekeli ya Moïse. Mais na deuxième émission na biso vraiment na kotalisa yo ndenge kondima ya Pharaon eleki ya batu vraiment epelé, eleki ya batu epelé bazo kufa kozanga foi. Omoni na moma zala na kondima ya munene, kondima ya Pharaon, c'est une foi agissante. Kondime ozo sala oyoki ondimi bateyi parole banga nzambe bangi nzambe, c'est ça la foi. Bateyi ba déclarer opikisami olobi na pikisami olongi olobi na kolonga okokufa te na kokufa te nzambe na nga za na bomoi ndenga zalaki ndenga zali ndenga kozala eloko moko te ko changer te. C'est pourquoi ce soir souvenir te transmettre na ye na communiquer yo dimension ya kondima botala nano un païen lokola Pharaon mais azoyoka lesi dit l'éternel mais yo muto yaka na église yo muto lalaka na banzembo na nzambe yo muto te yaka bato sans foi ezate sans foi yango nomoni bato bazo souffrir sans foi uswa kondima chango kati na bato kocha kondima na kati na bato kondima na yo chango epai na nzambe lero so yoka lesi dit l'éternel ozo salera yango miracle zo salema metala Pharaon ayeba na monde mobimba batu balanda bamboka nyonso nzale kota balanda Pharaon
Ponene baranda Pharaon. Pharaon ayokaki nzambe. Muto ayokaka nzambe. Alala kanzala te. Ate ye lelo bya kolonga. Muto ayokaka nzambe. Azalaka n'espoir. Atande ngoza na Europe. Makambo ezosimba te oza na États-Unis. Oza délaissé. Ozali abandonné. Mais soki ozoyoka nzambe. Nzamba kopesa bomoi. C'est un Dieu tout puissant. Nzambo ya lokotaka. Bible soloba. Il fait grâce à qui il veut. Il fait miséricorde à qui il veut. Akenda kotalisa yango. Atalisi yango na Pharaon. Atalisi yango na Pharaon. Oh Jésus-Christ. Nzamba zali somo. Nzamba zali nzambe na pomoi. Soki ozana nzambe ozana pomoi. Nzambe soki abimeli yo. Yebaki ozana silence. Yango abimela ye. Abimela ebisa ye. Mais ye a exécuté. Azélité amona. A exécuté. Omoni officier ozalaka sima ya roi. L'air vraiment prophète Élisée a zopé sa prophétie à l'obi. Demain à 7 heures, biloko kosundatal, vie ko changer. Ya zaki na koni matin, ya zolo bake, likambo boy soki salami ata ba funguli fenêtre na lor. Likambo boy ko salemate. Tala nanu mutuan. Pharaon aleki na kondima. Pharaon azelata. Pharaon azela lokola tomate na mona ba pota na chami sapi. Non. Pharaon azali les plus errés. C'est pourquoi Jésus a ebisaki na Thomas alobi ere mutu o wapi azondi masanko mona mais Pharaon le pire ye ayoki a monité a démontré. C'est pourquoi soki yo mutu zola nanga o memani na démonstration ya kondima o démontrer kondima na misala samba ko salelo makambo minene aza vraiment na suka na message na ngai vive vraiment temps. C'est un enseignement. Oyo wapi ezosenga nazoloba nazopesa ba verset ebele nazopesa ba verset ebele mais temps eza vraiment muke nazosuka wana pona tina na lelo nazolinga natalisa yo ko soki obungisa kondima zongela nzambe soki olemba zwa kondima tia yango na misala nzamba kosaka te oyo nzamba loba likolo na bomoi na yo ekosalema yo bangaka nzambe nzamba kotambola na yo elongo nzamba kosunga yo nzamba koasiste yo nzamba kovisite yo nzamba aza na kapasité ya kopermettre kosala événement moko boye salema de façon que yo koka kopambolama. C'est pourquoi nazosuka vraiment wana nazorapele nanu numéro na biso 00242 05 525 25 06 00242 05 525 25 06. Yo muto zolanda ngai bisika nyonso zolanda okozala ozali découragé okozala oza ya kolemba bisika nyonso yo sali benga ngai numéro contact na pesi yango wana ezali pe affiché na émission na biso na liso na Congo ezali liso Congo TV affiché pe na Bayo TV 00525 25 06 bisika nyonso kolanda nazali disponible nazali disposé ya koprier ya kosambela pona tina na yo soki Pharaon amona loboko na nzambe amoni miracle ebongo yo mutuku tosambelaka okomona oyo vraiment oyo ya koleka owana nzamba pambola balandi na biso nyonso nzamba pambola bandeko nyonso bazosoutenir biso nazomona ndeko Romeo nzamba pambola ye na musala malamu azosala na liso ya Congo TV musala malamu azosala na Bayo TV apambola ndeko Christian Bayo apambola ndeko Trésor apambola ndeko Caleb Mulumba toute l'équipe bandeko nyonso bazo soutenir biso et puis vraiment sans oublier Mama Véronique équipe naye bato ba permettre que ba soutenir vraiment œuvre oyo chaîne efungwama bapia biso cadre bien tozwa ba micro ba tablette ba nani nyonso yo moto po zolanda biso olingi pe au soutenir œuvre de Dieu nani numéro ezali vraiment affiché toko continuer na thème
où ezali très capital, otosolo bela vraiment sur la foi, nzambe na ngai, apambola yo, apambola balandi na biso nyonso, ozali na posa ya prière, komela biso, eza na réseaux sociaux, eza na Facebook, komela biso, ezala vraiment komela biso, eza na WhatsApp, komela biso, tozali disponible, ya ko répondre yo, ya ko assister pe ko visiter yo, Zambé na biso, apambola, pe nazo prier, tokomi vraiment na suka, fongola maboko na yo, na lingi na sambela, Seigneur le Tout-Puissant, maître des temps des circonstances, bana na yo nyonso balandi ngai, na lingi parole communiquer vie, na lingi ke muto ya koyokanga malamu te kopesa polémique, mais Saint-Esprit est au nyonso aza malade, nazo menacé de moi malade et libéré au nom de Jésus-Christ, au nyonso aza kokangama, na lingi ba chaîne et katana, na lingi nzambe owapi, asungi abatelinga ya bakisilinga pe inane, abakisele pe batu nyonso bazola na ngai, bonne santé, longue vie, ezali wabino le serviteur, l'homme de Dieu, l'apôtre Bayo, na Brazzaville, Mokambi église de Jésus-Christ sur la croix. Numéro nabiso bien affiché, 00242 05 5 525 25 06. Obengi biso, ozoyamba biso, tozali wana pona tina na ko soutenir yo, vraiment ezana ba prière, Zambé pe apambola l'homme de Dieu, l'évangéliste Claude Kabundu Alessa, bisika ya zali, nzamba pambole vraiment makasi, na yamba kinyoso, na landa kinyoso, alobaki dernièrement, ba témoignage ya pesi, vraiment c'est une grâce, oyoka, un homme de Dieu, azo témoigner moninga, vraiment, azondima, na vie, soki yo ndima kape batu te, moyen zamba ndima yo pe zate, imake pe batu, po batu pe bandima yo, zamba nanga pambola bino, ciao.